Bah, tata maman Vandeko, Mbote bonjour, bonjour moi Mingi, moi Bisiga Bozali, biso toza nanzela, toza okumba. Mais moi idée mon robot Elinga, na lobe lango par rapport à la biso ba Congolais en fait. Na landa ki vidéo ya père mon robot, papa mon robot ya mukolo, mukolo penzako, père mon robot ya mukolo, tant nazo sabino ke mukolo. Aza penza mukolo. Mais babilo romo wazo loba eza dignité. Donc toi bige biso ba congolais to zakala biso ba impoli. Na ba tata na ba mama ya ba génération moko boye. Donc toi bi na biso ke ba congolais to zalaka na biso ba impoli. Ba père wana ba koma ba tumoko boye ke soki kuna na politique akin ba pese moi mbongo, ba pese poste té, ba pese ka moi mbongo. Père wana arobanda koloba bilobela ya busalité boko ondimati. Bon, nga lingina loba boye. Oyebi biso ba Congolais toza mitema mabe makasi. En tout cas, degré ya kimotema mabe o biso toza nango. Contre biso moko deja, Congolais za mutema mabe contre ndeko na ye moko Congolais. Congolais za ta mutema mabe contre Indien te. Congolais a muté mabé contre français té, Congolais a muté mabé contre chinois té, contre pakistanais té, mais Congolais toza mité mabé contre bandeko na biso moko ba Congolais, ce n'est pas possible, ce n'est pas possible. Na koma bang bang na sujet pona ou mela moi mingi té na ezaka moi vidéo moi 2 minutes ka pona ko expliquer. Na landaka bandeko na biso ba Congolais ba biloko mingi to lobaka lobaka. Oh non, ngai nako kene poto te. Oh to ngai naza docteur en truc bazar oh ba étude na biso ya mayu ya to salaka na Congo. Naza docteur en truc. Oh ba Congolais belo ba kena poto bazan ne lokote. Moi je suis contre les gens qui parlent comme ça. Soko yo ki muto azolo ba ke ba Congolais ba fana na poto bazan ne lokote. Il faut bon vérifier vie na ye bien. Yende na poto simela yete. Ne alinga zwango akota ona batu nyoso te. Na batu nyoso tende e simaka te na poto te. Eza pe na ba open na nzamba pimela alobi yo nengo za bwa ta soko ke poto a États-Unis. Ata Canada ta wape ko simba te. Ata ba kabeli yo 1 million. Soki nzamba lobaki ke ya yo ko simba te. Papa, ko bundana oku tute ko mona pasi te ko finga bande ko mususu oyo, nzamba pa mola bango simba, po ya yo simbi te. Nzamba ye moko nde muto alobe simbi te. Oya na poto awa, obeta so 10-15 ans. O fani na France mabe, o leka na Allemagne kuna mabe, o kota Belgique mabe, o Pays-Bas mabe, o leka Espagne mabe, e simbi te. Nzamba sa yo mwangolu, pwa lagiso ke yo vina yo na poto ifale simba te. Atinde leo, batunabino na bape sarabino bambongo, bape so mambongo amike, ozongi na Kongo kuna, ozu ma opportunite ya kozwa ma apartema mwogobo, yo so ki pendeye nini, bazo fute la kwa ngo, ale, obandi go finga, oh, poto eloko ezate, ba Kongole, oh, nyoso bake na poto bazane loko te. Non, mon frère, yondo zana rien. Yondo zane loko te. Mon frère, ma soeur. Oui, non, mon frère, ma soeur. Bino nebo zane loko te. Po omoni na poto mutu omoni mutu normal oko raté vi na Congo mais soko komi na poto raté vi na poto zonga la Congo fani sa fami bo solo la po ce n'est pas possible, ce n'est pas possible. Donc poto eza monde moko babengaka univers. Donc ça dit que na univers oza na ba opportunité ya toutes les couleurs, toutes les couleurs, je le dis, oza na ba opportunité ya ba couleur nyoso. Quitte à toi, quitte à toi de voir nengeni nos autres à vie na yo, nengeni nos autres à vie na yo, et puis nengeni ni okota musa vie na yo. Nazo loba makamo na lingala po, nazo loba na ba Congolais po, nakata mutu na biso toza ne lokote, mbongo ezate, mayel ezate, mais eloko toni na biso lakata mutu eza orgueil. Naba insulte ya buzoba. Naba insulte ya buzoba. Perwana alobi o no, ba Congolais nyoso batiaka munoko na poto, bafandaka na ba HLM, bafandaka na ba nini, o misu basoma ndaku, babotola ba bomba ndaku. Mais ce n'est pas possible. Tout ce qu'il est en train de dire là, c'est faux.
C'est faux. Ezala ba congolais oyo baza na poto ba longola penza congolais. Ba longola penza Congo soni. Ba longola Congo soni na zolo balabino bo pona na ba preuve. Ba congolais baza na poto a ba longola Congo soni. Ba congolais ba ba médecin. Ba congolais baza ba avocat, ba congolais baza ba magistrat, ba congolais baza ba médecin, baza ba infirmier. Donc ça dit que au moins ceux qui mutoazane muto ya niveau ya C. Donc abandonné la bino ka masolo ya ba to niveau ka ya C netié. Il y a pas que ça en Europe hein. Et puis ayego lobelo ko moko batumsu ba ayego loba ezayete batumsu ba ayego loba non ba congolais ndenge to kenaka poto boye. Biso misala biso zaka mike mike bakolokotaka matiti oko zala ba aide soignant oko zala ba infirmier mama tala ozala Congo za médecin ozala musala te ozala Congo za médecin oke na musala ba futa kayote ozala Congo oza soki policier oke na musala ba futa kayote tomona kango na Congo wana ba jeno bazakala ba komba ka banzela kaka wana bazana mbongo te bazana eloko te bozo lekaleka na nzela bazo senga senga bino ba mbongo na mela mai na salabo et pourtant azana contrat contrat normalement il est dit na kati ya contrat que chaque fin du mois mutu fozo salaire na ye bazana mbongo te mama même si contrat ngo me ba futa bango te bazo respecter c'est ça siko imagine siko yo jara mutu nengwana ozu diplôme ya infirmier ozu diplôme ya informaticien na Congo. Aux diplômes, il y a diplôme, il y a diplôme, il y a. Mais la Congo, Moussala est exaltée. Nous avons une opportunité. Nous avons une porte pour nous proposer au Moussala pour le Rotamatiti. Bafou, tu as un salaire. Donc, où est-ce que tu as un salaire? Le 27 euros, le 4 euros, tu as déjà un bon compte. Bon, si tu as un vrai Congolais, tu as un Moussala qui est normal dans le Congo. Parce que il n'y a pas beaucoup de travailler normalement dans le Congo. Il n'y a pas beaucoup, hein. Il y a pas beaucoup et belé ba mibi bazo travailler na Congo na ba kosa biso na ba mongo bazo iba na l'état mugoloti seke da rozong sabino na nzela ba tokomo na place boko suka okomba ka balabala bongo na Kinshasa oza bafuta kayote muto azagane na poto alokotaka matiti papa muto azana poto alokotaka matiti aota manda Mercedes aso mandaku bana baké naga classe baliaka bien talambong moi ça za bien soko ke na ndaku na ye okondimate nazana ba exemple belé a ba congolais bana Belgique na ville mukeka o na Charleroi ezala ba vieux yo to respecta ka ozokuta na pena ne na nzela bozo benge papa vieux merci mais vieux wana boulot salaka azane muto nettoyage akomba kana ye tellement que minele ba changeango ba kombo ba komsa ba technique de surface asala ka ba machine. Viola lokotane ba matisi na balabala mais respect soko tala parler na somba parler na za poser na mosina bana akena musala zongi mosina bana ba respirer bien bana ba den chiki bien soko bino bato botaka bouche na Congo oyaki na poto mekivio simbite ozongi na Congo olio kangambanga o mama na wapesa yo ozoke ne kuno zo fungola o bana ko finga maintenant mon frère yonde poto simbela yote loba vérité. Yonde poto simbela yote. Ngane na zaboe. Na koma poto na sukula basani. Na go sukula basani wana. Mwana lata kush. Mwana mela miliki. Mwana lata Adidas. Mwana lata. Mwana respire bien. Mena o sukula langa basani. Siko oya yo. Yo mutolingo za na biro klimatize. Epi wapi na Congo. Papa. Soko tanga bien te. Soko tanga bien te diplôme na ona poto o sala ngo rien o roya o fana na ba HLM ba ko futo o ba benga kana na France CAF ana Belgique ba ko futo CPAS poza maele te muto ezo sala te maele o ba pesa biso neti ba boketu to lobaka ka buzoba to yebie lo kote intellectualisme na kata muto ezate ngala lobaka lingala lo ba français mon ndambo anglais na ye kolango na poto te na zaika na Congo. Na ekola onga na Congo. En tout cas, bato lobaka lobaka bazaka na poto ba na logo te. Non, ne vous inquiétez pas. To comprend déjà je na bino. Bino ne bo na rien. No ça dit que bino ne bo na rien boni bo pakola ngo batu te. Bino ne bo na rien. Po ngane na zabo na ne loko. Na kata poto na ne loko.
na otamo la kata kana somi na mbongo oyo ngana oke negosela musala na la kata poto nzamba pesinga ba opportunité ya kosala makambo ebele hein poto ba opportunité ze ebele soki yo kongolende okokite na poto zo munoko no kanga poko kite merci.